Nde mambo baklango mpe mikolo ekende baguerre ya Wenge na Quartier Latin. Toto kolanda Emilia l'autre fois lobi Wenge nde esala Quartier Latin. Nayebi te soki oloba nini sur ça. Non, Wenge esala Quartier Latin, c'est trop dire. Vous savez, Koffi Olomide, il était déjà avant Wenge. Avant Wenge. Ezalaki nde nazoloba, Koffi Olomide ayemba na bapapa Wemba, ayemba na baking Kester Emeneya, selon histoire. Na banzembo apesa bango. Na banzembo apesa bango. Donc ntango bango bayaki, bakute déjà Koffi aza déjà grand. Bango bayaki na makambo mpe ebele. Wenge epeki na makambo ebele: zala propre, zala na kara bien. Mais Koffi Olomide siko mpeki na bastratégie na ye, ayemba bien, alata bubu, mais atonga bapale. Génération, moto akosala analyse na nkombo ya Ferre, ya Werrason, bakobuka bandako, bakobetama ebele. So balingi bana batanga te, nde tozomona lite ya kanda oyo tosala video déjà pour dire kazalaki menacé epa bafani ya Maison Mère par rapport ya analyse moko basalaki na baken Piana, lui créer baproblème. Façon guerre yango ces dernier temps, po toyebadi ya baguerre ya Wenge bandoki déjà bandakala na bandenge nango oyo ekomi mikolo tovivre oyo, nayebi te, parce que ya na video moko Werrason ye moko autorité morale ya baweransonique tout alobaki oyo akomeka na Maison Mère akokutana nango, parce que guerre yango il faut ekende na ndenge ke omenasaka bato na banzela, nayebi te. Non, moni problème eza le Benjamin de la presse, eza ke mobulu nde ekotaka na eloko wana banda kala. Fallait oti obetala baouverture ya bakani. Wazeko azalaki te, nani, pardon, Zakari azalaki te. Wazeko aloko bolingo mingi namoni ye azalaki te, Zakari azalaki te. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que bon, biso yebi kipe aza na ye, aza mama na stratège. Aza na bastratégie moko kopesa. Mpe azoluka azonga na actualité. Mpe azaka neti Koffi Olomide, badinga kotikaka tan te, malgré bazokola déjà, mpo bakenda mpe baretraite na ndenge mabe te, batikela mpe baalex Ngandu badondwa. Mais aire moko boye esali mpe kaka mwa bien, mais ayebi na ye ke apport na ye mpe ezala nango mpe ezala monene, ezala vraiment efficace soki Dicap atie na makambo wana, parce que ayebi vraiment makambo yango bien, eh? Mais ye te nde moto akosalaki concert wana ezala na réussite totale, parce que ye mo Dicap aza stratège. Talaka moto abeta droit chemin mobimba, bato bayembela ye bamusicien ya Quartier Latin, mais ye azolwa. Vous nous suivez de partout, chers amis fidèles internautes. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce moment, c'est Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement. Bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Chaud, toujours avec Alex Ngandou Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, Mwana Bamama. Mwana Nzambe, un grand merci à nous, internautes, tout la confiance pour Pesa Biso. Et pour cela, tout cela, merci infiniment à les Viking Vision qui est derrière la caméra. Merci infiniment à maman fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milan du big dédicace à toi, Patrick Trifazé, Gombe na Gombe. Un grand merci à toi, l'ingénieur Dominique Yalanda la Katsa Luanda, les jeunes boss, les fils du pays. Apacha Moupe, moi, maman Linda, sans oublier Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor, sponsor officiel, je pense, lors de l'introduction de la bataille. Vous avez vite compris que je suis avec Ghost Dikambala Maboko Pete, ce qui est bon. Nous on a habité Maboko, on se pete, tous les makasi po pia koza na ba poche na ngai senga fu Maboko Ghost ezala. Pete le Viking soto même langage fongola ngala soit invité nanga qui j'ai dit déjà. Bonjour Ghost. Ouais, bonjour Alex. Bonne santé. Ouais, ça va, Nzamba, ça va, grâce, hein. Toujours en forme. En forme. Osala ekende. Ouais, ça va. Ça va. Yo tala te. Yo ta canal 1 te. Ça ekende bien. Ah oui. Ça ekende bien. Courage ekeka malgré moi ba complications. Te kimia pene ezala ngo. Kimia pene eza bémission ekende bien. Bainvité baosepela. Dikambala mpe osepela. Babi mikolo na lembisi bango mwa moke. Balinga bongo. Voilà, merci beaucoup Kos. Par rapport à l'actualité, Prince Babia mona ya fait Babia Ndonga Chokoro, waza déjà na Vodacom best of the best monaki prestation ya liboso ningi wapi Kofi asalaki beloge alobaki sérieux. Nongo mona makambo ngo évolution no mona ndenge ni. Mais Alex, garçon aza Aza bon chanteur. Ça c'est vrai. Et dommage kaka que Vodacom yango wana ezalaka pena bajuriste te mpena nde bazwaka décision nyonso eza par rapport à bavote nde moto esalaka ke babimisa numéro 1 quoi. Donc voilà, problème eza kaka wana. Mais soki eza mpona bongo te, soki kaka mpona bajuriste, garçon wana ozala parmi bapremier. Voilà, oza parmi bapremier, mais certains, selon certains internautes ebele, excusez, babi ala vraiment la chance te par rapport à baguerre ya mama na ye, donc ya famille quoi. Tolobaka famille parce que tant totala bongo, tomona mpe directement vie na biso, leader américain Kisinjora, babi déjà na famille mo déjà mamu na bango ekendaka bien te. Donc babi a vraiment na chance vraiment te. Nayebi te, selon yo, soko kojuger ndeni? Te, bati kokotisa mwana na makambo wana. Alex, omoni mabe ya mama na ye, nalobi te kazalaka mabe. Babese asalaka na internet to ya tante na ye eza na balien moko te na garçon wana, ozo comprendre? Eza na lien ata moko te. Bango babetaka miziki te, ye ndo moto abeta miziki. Très bien. Ye moto aomata na podium wana, ozo comprendre? Soki balobi mabe mama na bango, bo bolama papa na bango, bao bamonaka place ya mabe bongo bolamu ya ye moko mwana. Nga ezala peut-être première fois oyo na osenga, surtout na bamusicien. Aza mwana na bango. Vous savez, Vodacom wana kani nazoyebisa yo, bato ebele bagandi yango mpona koyeba te. Mpo so batie wana yemba, akokoka te. Ezaka mpona bavote. Eza kaka mpona bavote ya ba SMS wana, parce que eza na bato moko baosoutenir ye, ozo comprendre? Motu moko akotindela ye 10 000, 20 000 SMS na mbala moko. Epesi déjà. Ozo comprendre? Mais soki eza kaka mpona makambo nde na banda na ebandeli, soki eza kaka mpona bajuriste, garçon déjà na ngambo na ye moko abunda, parce que aza na belle voix, eboyemba, aocontrôler tout, ozo comprendre? Sikoyo mpe komi mpe tour mpe baKoffi Olomide, baJB Mpiana, baWerrason nde basoutenaka bana na bango, basoutenir mpe mwana na bango wana, parce que aza mwana na bango, parce que Babi akufi musicien. Eyaka charge ya Koffi Olomide te, eza kaka charge ya Fally Ipupa Dicap la Merveille te, mpo bango baza clan latino. Voilà, ozo comprendre? Tolongola no makambo wana, bazwa kaka no esprit ke no lifanto na biso nde moto aza wana, ozo comprendre? Nde bazwaka balifanto na bango. Omonaki garçon wana, so bango kaka baépauler par rapport à ba SMS wana, ye moko kota bajuriste akoepate na ye, parce que c'est bon. C'est bon, mais nde mambo bakila yango mpe mikolo ekende, baguerre ya Wenge na Quartier Latin. Tota kolanda Emilia l'autre fois, lobi Wenge nde esala Quartier Latin. Nayebi te soki oloba nini sur ça. Non, Wenge esala Quartier Latin, c'est trop dire. Vous savez, Koffi Olomide, il était déjà avant Wenge. Avant Wenge, très bien. Tu vois, azalaki déjà avant Wenge. Wenge ayaki na eloko nango ya sika, seulement que Koffi aza mayele. Lelo obeta ba bado, eh? Aobeta na bagali, ozo comprendre? Nga asalaki émission mona mama Tiala mwana, apesaki exemple wana ke Koffi aza bagarreur, aza vraiment un artiste, ozo comprendre? Aprofitaka na eloko oyo ye azomona na minute wana, ndombolo. Akoti. Akoti, ozo comprendre? Eza misiki ya Congo bobi tondo beta bakwasa-kwasa kuna, bayembi yango koto, bayembi yango koto kuna, bayembi yango, tu vois? Mais ya koto wana, bon, eza kaka par rapport ya baguerre ya baesprit, hein? Tokolo bango kaka bongo, mais kodiembela vraiment Quartier Latin, non, parce que Koffi Olomide, il était déjà Koffi Olomide avant Wenge. Ya toyoka déjà bangobila, ozo comprendre? Bachacho ezalaki déjà, mais Wenge la reine, eloko nango ye loko azalaka mayele, abesaka bras te, aprofite nango mpe, parce que ndombolo, c'est vrai que l'heure eyaki, epesaki mpe makambo. Et puis Koffi Olomide mpe aprofitaki nango, ndenge mpe bamusicien nyonso mpe ya Congo mpe baprofitaki na abwaka ndombolo te. Eza kaka Koffi te. Ozo comprendre? Ezaka Kofi te moto abwakaki ndombolo. Ndombolo ebwakama ntina babraza. Côte d'Ivoire. Na ba Côte d'Ivoire. Pays ebele. Ozo comprendre? Donc koto wana atrébuché mokie. Wana alobi yango na songisongi. Donc boyo olobaka ata pa côté olobi okrilaka mwa français longo. Donc voilà, parce que Koffi Olomide azalaki kande nazoloba Koffi Olomide ayemba na bapapa Wemba. Ayemba na ba King Kester Emeneya selon histoire. Na banzembo apesa bango. Na banzembo apesa bango. Donc ntango bango bayaki bakute déjà Koffi aza déjà grand. Bango baye na bango bayaki na makambo mpe ebele, bonge epeki na makambo ebele. Zala propre, zala na kara bien. Mais Koffi Olomide siko paki na ba stratégie na ye. Ayemba bien, alata bubu mais atonga ba pale. Vous comprenez? Donc voilà. Donc mutu na mutu azalaki na ba ba stratégie na ye, mais Koffi Olomide siko tellement za maman na stratège na ba ne peut ko profiter na ba biloko na bango nde pas ko profiter na biloko ba massa na biso, ba petit na bango, bana na bango bagali. Vous comprenez? Donc voilà, on met biloko moi ba usage unique malgré ça sous ba âge ba VT. Et abeta biloko ba usage unique robeta kaka 3 4 mois tobwaki yango, toluki makambo mosusu. Voilà, tobwaki yango, toluki makambo mosusu. Kande tosola mambo ya clan, tomoni déjà bana Wenge ebele oyo babenga ba kombo ekiminga bathaïlandais, nayebi te soki kombo ekimi opération. Moto akosala analyse na kombo ya Ferre, ya Werrason, bakobuka bandako, bakobetama ebele. So balingi bana ko batanga te nde tozomona lite ya kanda oyo tosala vidéo déjà pour dire kazalaki menacé epa bafani ya Maison Mère par rapport ya analyse moko basalaki na baken Piana, lui créer baproblème façon guerre yango ces derniers temps. Po toyeba ya baguerre ya Wenge bandoke déjà bandakala na bandenge nango oyo ekomi mikolo tovivre oyo, nayebi te, parce que ya na vidéo moko Werrason ye moko autorité morale ya bawerransonique tout alobaki oyo ya komeka na Maison Mère akokutana nango, parce que guerre yango il faut ekende na ndenge ke omenasaka bato na banzela, nayebi te. Non, moni problème eza le Benjamin de la presse, eza ke mobulu nde ekotaka na bulu yango. Ngai ntango na ye internet, hein? Émission oyo ebimisaki ngai ezalaki émission ya analyse. Ngai le na internet nayaki, nabandaki na bainvité mbala moko te. Ngai nayaki na émission na Vincent Chiluizi, na Marchevêque, na Thierry Mombaya na tribunal. Ozo comprendre? Tant toya osala baanalyse wana, tosala bacritique na biso professionnel, toya ofinga motu te. Na ye na lobi oyo eza positif, na bi positif, oyo eza négatif, na beke négatif, et puis na s'expliquer, napesi yango par détail, na détaillé ke non, awa Vincent eza parce que eza émission ya Vincent Chiluis, mais tosala yango na mbuta likaso. Ozo comprendre? Nga na oya apose nga question na ye, nga na répondre ye, et puis na détaillé, napesi réponse na nga boye par rapport à boye, par rapport à boye, par rapport à boye. Même JB tobanda critiquer bango, so likambo eza mabe na koloba, so likambo eza bien na koloba, même Ferre, même Fally. Mais aucun jour omonaki mabe moko ya. Mais lelo échange na bateva yango, babi kaka analyse, mais ntongo kolanda émission mobimba bande bandeli ti soki omonaki il fait qu'injurier, aofingaka motu, aozwa ata même ya kotanga même na nkombo na ye, akofinga motu wana, akofinga bana motu wana. Bato oyo tofinga wana baza baparent, baza baresponsable, baza na bagrande entreprise. Maison Mère, entreprise ya monene. Ozo comprendre? Bajet set eza baentreprise ya minene, bagroupe d'accompagnement baFally Ipupa eza baentreprise ya minene. Baomema bamisia bango na bamikili, na bangola, na banini, baolesa bana na bango, basi na bango, bafuta bapale, baotonga bapale na bulo na bango wana. Sikoyo moto ya ndenge wana, yo oleka na TV, olie osala analyse na yo professionnellement, mais yo ozofinga, okoma ofinga na biso ntina badefoi nzoto. C'est évident ke omona ndenge ekoma na baniveau ke musicien akobaka mozwa biso bamesure mosusu. Ozo comprendre, mwana moluba? C'est normal ke bamusicien bakoma kozwa biso bamesure mosusu. Nga banda na banda makambo ya TV ti lelo, nasalaka baanalyse na nga, nanu namona musicien moko te akomeli ngai keno yo tosakala na nga. Mais batalaka ntango mosusu me tosi mpe émission boye, nga moko omona Héritier Wata natindeli elie. Wana problème na sili par rapport à baanalyse moko osalaki nde obengi otraitaki enteke jaloux par rapport à ndenge akendaka na Fally. Non, aucun jour na traita c'est le scram jaloux. Et puis lien wana aza nango. Sele oyo atindelaki ngai ba omoni mabe eza nini? Tobomana na bamakambo oyo, Alex, eza mpe kaka biso mpe bachroniqueur. Ozozwa ka parti oyo yo likambo tondo oloba yango wana, ozwi kaka juste parti oyo yo ngai na critique artiste, mais professionnellement yo ozotindeli yango masolo nyonso oyo tobetaki, Alex, ndenge émission ebandaki ti ndenge esili. Ta mosusu mpe mokolo émission, moto oyo yo otindeli image wana atali yango te. Ozo comprendre? Ta mosusu mpe atali na yango te, mais parti oyo kaka yo ozwi wana, kaka yo otindeli ye kaka mpo ya yina nga, mpo asepela na yo. Ozo comprendre? Ye mpe artiste akotala na ye te, azwi kaka parti yango otieli yango première fois, atali, asali susu mwa bêtise ne moko. Exemple, biso toye susu tocritiquer yo, ti suka parti yango okateli, osali nini, otindeli ye deux fois, trois fois, ndenge wana ye akomisi nge nemi akomona neti ngai nazocritiquer makambo na ye. Ntango azocritiquer na ngai te, ngai azolobaka makambo ya mabe asalaki wana, tozolingaka achanger, parce que bapolémique alaka wana, yango ezongisa musique na biso nsima. Ti lelo tokóma bal'échec. Ndombolo ezalaki na Côte d'Ivoire, ndombolo ezalaki na Cameroun, lelo so tokomobeta baafro Congo, tokomobeta babiloko ezalaki te. Bapapa oyemba, bakobetela bajapon, baoyembaka, babetaka rumba. Ozo comprendre? Babetaka rumba, bayembaka na lingala. Mais lelo Podicap apusana ndenge apusani wana, il fallait avanda réfléchir pendant longtemps, amonake non, sikoyo fo nabeta featuring na intel, fo nayemba na français, fo toyemba na anglais. Il faut bafeaturing. Fally mutu abandi yango te. Wemba abeta bamama na bafeaturing te, baoyemba na lingala. Momela mpe nayembi na anglais, ye ayembi na lingala. Momela nayembi na anglais, ye ayembi na lingala. Epe eleki epai na Japon abeti. Mais lelo musique ezozonga na se na bapolémique ya pambapamba, bapolémique ya buzoba, ya buzoba. Siko bapolémique wana ekomi kobalana na biso moko. Okomomona neti yo fo zwa vie, okozwa vie na nsima musicien mpo balinga Lex te, mpo balinganga. Mais suka nango baozwa mpe kaka vie te, bazwa mpe kaka vie te. Ngai nabetaki kaka bravo, Alex, par rapport ndenge osouligne point wana. Ngai nabetaki kaka bravo na moto oyo azwaki partie ya émission wana, atindeli Sele yo. Ozo comprendre? Ngai nasepelaki nde makasi, parce que Sele oyo atilaki image, Sele oyo azongiselaki ngai image wana, yo emonaki ti tobomani te, tosololi ti, natalisi ye réalité, tozongi na biso normal. Sele oyo oya amona nga mpe tovandi même plateau, tosola su. Soki aza makambo aloba na opose question, arépondre. Donc ye kaka nde asali perte boulot. Fo yaka sa nde boulot no bien. So osa boulot no bien, bato baolinga yo. So osa boulot no bien, ozwa bainvité. Mais so eza ke oluka kotindaka eloko moko boye, okati kaka mwa parti wana mpo obimisa mabe ya moninga mpo balinga yo, obanda ozala mpe kaka l'échec. Voilà, très bien. Gos Dikambala, tozopusana. Honorable azaka, bon, azali so honorable te, namesani kaka honorable. Lemola ekomi neti yo obwakaka eloko yango mpo olobaki no azalaka susu te, ekomi neti matumboli. Wana matumboli te. Vela biso Zakari Bababa so auti oleka na émission moko na niveau ya Paris. Émission eza tellement molai, tozwa oyo tokosolola. Concert ya JB Mpiana ya Zénith, meilleur concert de tous les temps selon Zakari Bababa. Que penses-tu? Mais akosi. Te, nga na ngai ba point de vue na yo, nga na tuni yo, otuna ngai susu ndeni. Mais akosi te, akosi te, malgré toyebi ke ve akomozonga na baraison, malgré toyebi ke ve akomozonga na baraison. Omoni te, mais nga bo nasepeli. Nga bo nasepeli. Omoni, heure moko vérité ezalaka bien, heure moko vérité ezalaka bien, parce que soki alobi bongo, musique babara et l'art de communier les sons d'une manière agréable à l'oreille, hein? Donc concert wana ezalaki waouh, son ezalaki impeccable, spectacle ezalaki impeccable. Namoni te soki alobi ke eza meilleur concert, biso tokoboya yango mpo wani. Et puis namoni mpe te tokoboya yango rapport kaka Zakari moto alobi kaka te. Engo oloba te ke mwana nyonso azalaka makambo mabe, mais na classe so azwi le premier, yo koboya ye kaka. Donc c'est à dire que ve ata so azobebisa baplace moko boye, mais so oyebi mpe likambo eza bien, po tondima. Sabi likambo eza, po tondima, po tondima ngo, Alex, parce que ye moko acomprendre ke heure moko po tozonga na raison, faut tozonga na raison. Amoni ke makambo oyo abandaki koloba wana e aboutir na rien. Et puis ye moto akokabola Fally na bave na ye te ya Wenge, bave oyo ye moko na baémission minene na bachaîne ndeti baCanal Plus, baopose question, azolobaki bapesa ye gu wana ya kobeta musique. Eza lelo nde te nde akochange maloba. Donc voilà. Voilà, bongo bien. Bongo bien. Mais net sikoyo nde auti olobaki concert ya Fally ya Stade de Martyr ekozala concert moko historique du jamais vu, le roi moko as'impliqué na makambo yango. Te, ben Fally déjà abetaka déjà baconcert ya danger. Ngai na soulignaka eloko wana banda kala. Fally auti obetala baouverture ya bakani, Wazeko azalaki te, nani, pardon, Zakari azalaki te. Wazeko aloko bolingo mingi, namoni ye azalaki te, Zakari azalaki te. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que bon, biso yebi kivi aza na ye, aza mama na stratège. Aza na bastratégie moko akopesa. Bazoluka azonga na actualité. Bazaka neti Kofi Olomide, balinga kotikaka tan te, malgré bazokola déjà, fo bakenda mpe baretraite na ndenge mabe te, batikela mpe baAlex Ngandu badondwa. Mais aire moko boye esali mpe kaka mwa bien, mais ayebi na ye ke apport na ye mpe ezala nango mpe ezala monene, ezala vraiment efficace soki Dikapa atie na makambo wana, parce que ayebi vraiment makambo yango bien, eh? Mais ye te nde moto akosalaki concert wana ezala na réussite totale, parce que ye mo déjà Dicap aza stratège. Talaka moto abeta droit chemin mobimba, bato bayembela ye, bamusicien ya Quartier Latin, mais ye azolonga. Donc tala moto aza na bastratégie ya ndenge wana, bobeta set, bobulaka eloko wana te. Taka niveau ya stratégie, ayebela na émission mpena boye, Fally olongwe Quartier Latin, abi te, nga naza kutu d'ailleurs wana kutu ayaki nsima, français nayaki nsima kutu. D'ailleurs bomonake na obeta disque, bato bakoaccompagne ngai, bamisa quartier wana, aotante bino ntango abeti esimbi, mama na stratégie. Ozo comprendre? Donc ye moko déjà na bastratégie nde tomonaka nde noti oyebisa yo wana, musique ya Congo elalaki, ye amati parce que abulaki, alali, aréfléchir pendant longtemps, amona eke Fally badadju, Fally bafeaturing ebele ebele elobamaki mabe. Ozo comprendre? Mpe ti lelo mpe ezolobama mabe ke Fally azodiembela na moto ya badiaspora, mais soki nzembo ebeti kuna, titre nkombo ya Fally, soki trophée koya na nkombo ya fa aopusa. Aopusana. Lelo Gos Kikambala, toti komona message lancé epai ya manager, si je me trompe pas, bato ya Ferre Gola, bureau ya Ferre Gola, par rapport ya ndenge tozo sorti ya Ferre Gola eza kala mingi te, liberté na eza kala mingi te, nde tozoyoka nde bazopesa biso bamessage, bakomi: il aura de pleurs et des grincements de dents. Donc bato bakolela, bakomiswa mino. Nayebi te soki ointerpréter yango ndenge nini. Mais baka sir na bango engandu, baka sir na bango. Pleurs ezala par rapport à nini? Te, mais c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que temps nyonso oyo Ferre Gola azwi na prison, bainspiration mosusu oya ti. Ok, très bien. Bainspiration mosusu ekoya, akoya na bamakambo mosusu akuti kuna, mpo na kati ya prison mpe bainspiration eyaka. Bandulisa danger mpe baza kuna ya danger, mpe oyo mpe barêvera mpe bamona Ferre Gola, occasion mpe emonana mpe kino affaire yeyo. Ferre moni patron nde oyembaki yango boye, fo bakisa oyo. Ozo comprendre? Na prison mpe bagrand prêtre bazako, mpo nga nayebi na Italie, moto akozwisa bango Coupe du monde azalaki moto ayaki joueur, ayaki na prison, bavandi bina, batali bina keno moko ozanga aza mpe aza na prison, bake bina, babimisi ye na prison, baye na ye mpe azwisi bango mondial. Ozo comprendre? Donc na prison makambo nyonso ezalaka, ya mabe na ya malamu. Donc oyo akokuta wana ekoinspire ye, ntango akobima na makambo mosusu, esimba. Voilà, esimba. Gos Dikambala, tokabwana déjà awa. Le 29 octobre s'approchait déjà, toza na fin juillet, tikali kaka 2 mois presque. Toloba Fally Ipupa, concert historique ya carrière ne, parce que abeti basala ebele ya minene oyo biso tu toyebi. Bastade ya Afrique abeti eza ya 80 000 place te, oyo eza grand libulu, grand nzungu oyo bato mosusu babi eza. Donc ya lokwa atie nde carrière ne en jeu, osentir makambo yango ekende nde mosusu par rapport à bapromotion ya bafani ya babureau to omona makambo yango ekende nini, parce que atikali na 2 mois presque. Sikoyo question no eza nini? Soki stade etoni, oyebi BCBG babaki bazo redémarrer monde bongo. Est ce que oyebi ke monde eza redémarrer ye, Alex? Oyebi na ndeni? Na ndeni? Ton concert esili, moto nyonso akoma obeta lisolo ya concert. Ya concert. Est ce que bato bayaki? Est ce que son? Est ce que Ntango ndombo so osekisaka mo, mutu moko akomeli ngai abi ah. Faux esprit. Na comprendre la différence à 300 $ na 5000 francs. Puis ouais. Kwela bantiaye. Alex, comprendre que message ya bave eleki nde babulaki. Ah oui. Ce que Fally tobeti lisolo na Fally ce que ya ye eza ko retourner stade. Kasi te obike stade wana etondaka na curiosité wana ya liboso. Donc motu nyonso olinga ya kokota tala nano. Aosala nini? Aosala nini? Est ce que bato baotonda? Yo ozoyeba teke ntango yo oyo po tala. Osali ajoute. Obakisama plein kaka ye yano kaka ndenge wana kaka nano kaka nde boyaka nano. Est ce que akobeta? Est ce que bato baoya ti boya wana na makanisi wana? Est ce que okomona 80 000 personnes boyeka na makanisi ya est ce que ozo comprendre? Parce que ntango bokota wana sikoyo 80 000 personnes na makanisi ya est ce que, sikoyo boyoka sikoyo nkumu ekobima wana mo, est ce que bobima susu stade yango mpe? Ezala te. Allez, concert moment ekomi na total à 100%, donc total réussite à 100%, parce que déjà du cap, Alex, bawayor baoya, bagaulois baoya, moto na moto aoya na makanisi na ye. Bawayor lere baoya mpo batala, basoutenir moto na bango, ozo comprendre? Bagaulois ntango baoya mpo batala échec ya concert, déjà yebaki stade eza déjà plein craqué, parce que ye mola akoya sikoyo na stratégie na ndenge ayebi nde ndule bien. Omona minake bu mama na spectacle epe esali mpe ke makambo alobaki esalami bongo, mpo après concert tobima lisusu mpo tobenda soki obeta masolo eleki ndenge nini. Est ce que concert yango elekaki ya Wenge? Est ce que mbala moko message na eseni? Tamboli. Tamboli. Mais selon bato ebele balobi Fally mpo concert nezwa réussite par rapport à baguerre oyo tozomona ndenge ezotambola, non, clan Wenge, Fally Pupa, ça ne marche pas. Il faut luka réconciliation na clan Wenge mobimba mpo azwa réussite na concert na stade. Na bien, somoni Fally place nini ye moko aleki alobi aobeta concert ne koleka Wenge? Alobaki bien akobanda osala propagande na concert na ye après kaka concert wana ya bave na ye eleka. Alex, ntango tolobaka makambo, totalaka mitema te, toyoka oyo ezoloba. Ozo comprendre? Dikapa aloba ngo na motema na ye na ndenge asolo to te. Nga nalanda ye na émission, alobi to soutenir bave, ozo comprendre? To soutenir bave. Donc finalement na makambo moto ya malamu ozala te, po Ferre Gola kutu ye moko clan Wenge yango, mais bato mosusu ekomaki o akimi, ozo comprendre? Ah oui. Donc musique yango boye nde ezoboma ndule. To soutenir mwana mai obi na génération na bango lelo. Fally asali makambo ebele oyo baninga mosusu mpe basali te, ozo comprendre? Ebele mpe baninga basali te. Kobeta stade wana eza fierté na ya génération na bango ti baDidier Lacoste, ozo comprendre? Bon, ebele na tie te parce que emele azalaki na ngambo ya Wenge déjà 4 x 4 bango tout. Ozo comprendre? Ouais, parce que nayebi ki après ye défi ekozala eza mabe te, concurrence ezalaka mabe te. Alex, ozo comprendre? Lelo soki abeti esimbi, ekepesa mpe Ferre courage, amonike mwa mai na ngai abetaki esimbi, pourquoi pas nga mpe nabeta? Ozo comprendre? Pourquoi pas Didier Lacoste pas beta? Pourquoi pas Miel de Son pas beta? Mpo bango nde baza na nsima, ozo comprendre? Donc ngai namonaka bamakambo oyo mingi mpena kaka na Congo, mais en réalité mpe ezomema na biso musique na biso vraiment na rien, ezomema biso mpena na soni. Omona babengisi bino na festival moko boye ya monene, mwa opesa moninga mbote eza te. Bamusicien libanda baza baotala bino, baomonake oyo bamusicien minene na Congo yango bango oyo, me bango mo baolobana te, ozomonake eza mawa. Voilà, merci beaucoup Gos. Tokomi na biso na suka, bato batali oyo baki retenir nini? Badédicace rapidement, tokabwana na. Non, bato baretenir kaka ke concert ya Aigle ezala plein craqué. Bato baoya, bato mpe bafuta batike bakoya, bauta mpe bamikili bakoya, bauta mpe baCameroun bakoya, baCôte d'Ivoire bakoya, bauta baBraza bakoya, bauta baNgola bakoya, oza comprendre? Donc baretenir kaka wana. Ke concert ezala waouh, nde kaka concert ezalaki réussite totale na BCBG, nde mpe kaka Dicap mpe na tour na ye mpe aoya mpe akobeta, parce que kokatisa teke nde bana kati ya Wenge wana. Soki Dicap, exemple, asololaka na Emelia te, seke na Wera ata mosusu basololaka te. Aye mpe na bato na ye, aza mpe na bafani oyo, aya mpe na bato oyo alingaka kuna na kati ya Wenge wana, oyo ye mpe akumisaka ke nalingaka Didie Masela ndenge abetaka boye, nalingaka. Ozo comprendre? Donc c'est que ici oyo bako retenir yango wana. Libanga liboso, mama fi salaka ndenge ozosala lexico. Ozala bamama te. Mama fi. Nalinga te na mama na ngai. Salanga ndenge ozosala lex pendi mo yango oyo locataire alotaka ko lopango, nazolota déjà. Mais oui. Oh. Mais oui, esui yo libanga loka mama fi nabika osolola ate sui. Voilà, merci Gos Dikambala pour la disponibilité à Tanayo, nous répondre à l'invitation. Merci à l'internaute, tout besoin vraiment terre Hollanda à travers émission Kitoko Obolinga Couleur Show avec Alex Ngondmona Moulouba, les Benjamin de la presse. Merci à toi les Vikings visuels derrière la caméra. Merci à chef Fennec Mokonzi na réalisation, Petit Saï. Un grand merci à ton assistance, Alain de BCBG Bambo Tebele Place aux Ali. Big dédicace à toi, mon vieux Guylaine Lucinzu, papa na Guylaine en direct de Cape Town, Nazotala biso. Un grand merci infiniment à Mama Safi Ilonga, papa Eric Bikembele, Nancy Dumba, la reine de plus 33, Motema Nono Motemona, maman ba maître. Big dédicace à toi, Nathalie Ramazani, moi Sinzambe, maman na Maëla Onia. Motema ya président William Ikona, mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne là, je vois encore. Julien Ngandou le grand depuis quelque part, la Bossanité les grands déclarants na kati ya Luanda, Pablo Kini, donc le seul déclarant Luanda, Pablo Kini wana. Namoni Petit Sai na pointe toujours etambolaka bongo. Vous êtes tellement nombreux, mona bamama lela bino ya trop. Bopartager vidéo, bacommentaire na bino yango ezosala biso force toujours ya kosala mosala. Quant à moi, je dis bye et on se retrouve à la prochaine.